Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa na Purchase États-Unis. your tracks today. Yes, I. Katika Pesa TV. Kobala mwasi auti ndako te. Ah, omwana Bêtise. ndako. Omwana ndako bétise. Tika boye. Fo kozwa mwasi oyo baboya ye mingi. Ah, Donc abalaka na 2001. Bango nde baboyaka. Aboye na 2007. Eh. Abali na 2009, aboye na 2014. 14. Tika boye. Aboye na 2014, baboye na 2019, 19. Kokutana na ye. Ah, Tika boye, kasi. Mwasi oyo baboya ye mingi. Koyebisanga nde baboya yo te. Tali yo na mikomba na yo. Yo yakaka okomi yanga. Basi wana baa na expérience. Tika boye pasteur. Okopesa ye 2000 il faut okuta pondu na yo mosu. Musuni. Eh. Boniko eza basi ya lelo te. Tika Okopesa ye boye. 4000 boye obaliki okia bande osabata lopango. Mama koko bakenda wenze kaka na mbongo oyo. Otala bino moko boye. Yo. Oyo eza kosambisa ngai. Mama, jamais soki nalia mwana ya na musapi. Wana batata kala. Bakanga mofingi loko tuta na porte ya mutuka. Ngba! Yo. Osaka na métier. Yo. Nga tata maseki te, nga aza tata kwa ba Abraham. Batata kala soki azola bana tout musika. Okende na Omeko Isaac. kata aline ekomi. Okende na Péché. pesa Isaac Mbeka. Eh. Tala mboko fo oyeba. Et puis tala ba check mama. Cheli nde soki azobina. Ah. En tout cas obika yo mobika non. Oh gloire à Dieu. Obika pena non, je vois vraiment. Omonaka miso emoni makambo eleki kolia. Tika boye. Miso eza makambo so emonaka eleki ko kolia. Odele baobinela. Ah, non. osepeli. Akie chalere. Ngambo pesa pesaka yiriri. Osanti ke miso emoni bien. Eh. Amoni nde eh, akie wana. Akie, ok. Bango baye na basi na bango na ba alliance. Eh. Bazwi soin ya boye te. Tika boye. Nga naye na ngai navandi me moto tofandi nasala boye boye te ezongisa boye benda veste boye etala boye tozonoma selfie pusana awa bamemi nga nasala babeli nga loboko loka na nabunga nga nazoka bien naa na feti pardon nakosuka naa na feti pele bakanga mapambola partir bazanga kopesa mwasi ya kei mwasi ayebiki nalingi mobali apiaka mais lakisi mwa affection na piaka wana C'est ça. Bino bozalaka nango te kogangela mwasi nde mingi Air nyonso. Akoya na sola kwiti mbongo moke maloba ebele bana kola kolandisa. Makasi. Congolais soki akoki te akoki te zuwa eleki fa bebisa dia diabo. Okei na na Dubai. Oyebi mpenza. Nayebi Congolais. Yo oza lipasa te. Congolais aza Eh. ni passeport. Eh, ni mbongo. Ni mbongo. Abebiseli bino. Oluki diabo moko ti obeti mpo Dubai eku Ekufa. Eh. Nayebi te Angola nga nakenda. Fana nga tata mini. Nakenda Angola kokende kaka koyekola portugais. Ebele. Kozonga kaka na tofi. Gazosa. Obrigado. Obunga bango te. Bana. Obrigado. Cerveja. Batikalaka wana. Kapashi faut ozala l'aise na vie, faut kutana ba difficulté. Po bayeba mpe mutu malamu, faut kutana biyoma lobi likambo te babambeli yo. Yo. Ebele. Nga nalimbisa bato tu basalanga faux. Eh. Mais nakoma soki namoni ye nakomi kwa kolenga. Tika boye. Alingi abandela ou bien alingi asasuni. Je te dis. Ah, Nakoma kaka so Daviso. esimbi te, bamvute Eh, nga. bamvute nga. Osimbisa yo nani mpo bakanga yo. Yo. Comment kozanga na yo otambolaka yo moko mobambeli bato misu misusu. Namoni na nyokwami mingi. Tiro olakisa nga direction wana prière. Oh. Direction déjà eyaka depuis ntango okoma mokolo. Direction ya déjà ntango otambola yo moko obunga te, eza déjà di direction. Olingi direction ni nini? Mateni botei bato. Bokobonga na 2022 yelele atomboli kiti eza rema. Eza rema oui. Zonga nango sikoyo ofanda tala rema. Bamona ange kutu kobonga ezalaki ya kaka moyo omona ange te. Okobima lokola John Cena boye. Tala. Bakolalisa yo boye. Katika Pesa TV, boyebi ye sœur na ngai ya bien boye, ye azalaka bakota ba ba state ye kuna partout. So bobengi ye mpona masolo ya service traiteur Katika Pesa aza wana. Aza pe na chaîne na ye ya télévision Katika Pesa TV. Ba oyo nyonso balingaka mpenza balambela bango bien na ba fête, ye a se déplaçaka. Bomonaka service traiteur moko ebonga etonda ya soin. Kuna miyibi bazalaka te, oyo ba jeu moko boye te ezalaka te. Ba prix abordable et surtout so bobengi ye boyebisi ye de la part de Cynthia Kapashi, totalaki spot en tout cas en retour ba prix. Mpona ba service traiteur na bino, fête ya mariage, collation de grade académique, anniversaire, Katika Pesa aza wana. Bobenga ye na ba numéro oyo totie wana, boluke na ba page na ye nyonso et puis bosabonner na chaîne na ye Katika Pesa TV, bozala déçu te. Voilà. Capage Télévision, merci na bango nyonso bazolanda biso, boza ebele, bozolanda biso très kitoko, bozopartage ba émission na biso. Boni sango ya gars congolaise, garçon wifi, ozongi déjà na mabele, travailler mosala esala biso vraiment bien. Merci na bango nyonso bazalaka na biso partout. Réseau sans fil, merci na bino, yebisa Tam Tam Voyage, toza na besoin ya mbongo na biso. Sans fil esala biso vraiment bien. Na na mayele. Merci na Joe Mystique na prise de vie. Merci na baoyo nyonso bapartageaka baémission na biso, baoyo nyonso bazomotive biso. Bacommentaire na bino en tout cas nazomona yango. Bosabonner massivement, botonda, botonda, botonda. Page na nga officielle eza Kapash TV. Nyonso bolingi bomona nga Instagram, page officielle, o TikTok nakomaka Kapash Télévision. Toza na Pasteur John lelo tokozwa pena malendisi ndenge ezalaka kaka. Bosepela makasi so bomoni biso en tout cas. Mama Diagonese na pasta totikaka bino jamais inaperçu. Mate ezokola kaka ya 2022 tokende yango kaka boye. Toza na mois de mai. Eloni oyo ya motuya ozwi epa pasta. Mpo nga moko mpe nazongaka na ndako na bandelaka mpe bémission na nga. Mpo nga moko no ifo nateyama nano avant nateya bino. Donc Nzambe azosala kaka ndenge toyokanaki. Pasta, boni santé. Bayeli ojenda ya farata te mikolo. Ba vrai jenda. Jenda moko facile. Yango abika oyo elanga 1 million. Nali ata nya soso. Tika boye. Yo ya mutu te, ka ya soso. Ya soso. Oyo ya mbwa. Te ya mbwa te. Yo poni ka ya soso. Babi ya mutu kaka 20 000. Ya soso kozonga loka mwa nini. Oyebi Kapashi vie nde ezomema mabe. Boni santé ça va? Santé 5 6 5. Bata sika bakoti? Base yo. Base. Oyebi Kapashi likambo olobi wana. Est-ce que esali bongo te mpo babebisela Dubai bagenda? Te basali bongo mpo babebisa. Nde babebisa lu lufu même moral. Ezala. Congolais soki akoki te akoki te zuwa eleki mpo abebisa diabo. Okei na Dubai. Oyebi mpenza. Nayebi Congolais. Yo ozali pasa te. Congolais aza ni passeport. Ni mbongo. Abebiseli bino. Oluki diabo moko ti obeti mpo Dubai ekufa. Eloko nini toloba? Kope mosusu eza nango ya ba Uganda, oyebi? Oui, ebele. Uganda, ba Rwanda, ba Burundi. Ba kope eza ebele. Bayaka mpe na mwa ba yo oyebi. 4 camions na kuna, ezaka lokola uti Dubai. Dubai. Mais nini toloba? Omoni vie. Kapash, bato bakomprendaka te nde nalobaka. Soki moto acomprendre nga kozala à l'aise. Afo betaka lisolo ya likambo kokaka niveau ya place ya makambo ezokuta yo. Kapash, jamais nalula $20 soki naa na $5. Je te dis, naloba no clair ngai. Donc ozosepela no kaka na 5. Nasepelaka na 5 oyo nazwi napesa yango forme. Soki nakoti ngai na nyongo ya makanisi ya kolula makambo ya baninga nakomona oyo nasimbi moke. Nayebi te soki ozo yango mpenza. Naoloba na yo wana eza ngai. Nazoloba ni mutu ni kinkwa. Kapash, naya na série moko nakolaki na age, nazomona ba pecha moke okutu nakotinda mpe na mema bango basimi mbongo ebele koleka nga. Mbongo babeta masolo na yango nga ti nakomi na age wana nasimba te. So batuni nga nazokosa kaka koseka mpo nabongisa nga ke na mokolo na simba me nzoka eloko te. Ebele. Naloba polele. Oui, okosi te. Est-ce que lokola esala bongo na yinanga? Te. Nakosela kolo mokili ke okolisanga mbangu sa mbongo. Jamais. Mpona yebisa bino vérité ya vie. Nakenda mpe na église tona baseigneur, tala baninga babongi ava nga te. Faut enseignement soki oke église. Obanda kosambela Nzambe mpo komparaka vie na ba na batu. Tosala yango mingi. Namona batu. Tala sœur Odette Nzambe. Tala kutuleki na nga mama a gagné na DV ngai papa ona beti yango banda dix fois. Ya yo nini? Yokanga très bien. Nazolanda. Tala moninga na nga kuta bali nga ti lelo nga mwana mobali na wana faut enseignement. Naloba no clair. Vie eza yo te. Oye kokuta vie salela vie ndenge eza mema yo. Naloba no clair. Omoni nga kala namonaki bampani na nga lokola eza faux. Or bampani wana nde esala Nzambe amema nga na kwata mpo nakoma na maturité. Faut comprendre. Soki olingi kwata te, oyeba valeur ya nini te. Kapashi mpo koma lobi bien faut nyokoma lelo. Kapashi mpo ozala l'aise na vie faut kutana ba difficulté. Mpo bayeba mpe mutu malamu faut kutana biyoma lobi likambo te babambeli yo. Ebele. Limbisa mpo totasi oza na nzela neti nga. Nalimbisa bato tu basala nga faux mais ne pas dit que nabosana. Babi kolimbisa eza kobosana te. Wana kaka pakolo mokili. Aloba ngo clair. Nga nalimbisa bato tu basala nga faux. Mais nakoma soki namoni ye nakomi kwa kolenga. Tika boye. Alingi abandela ou bien alingi asasuni. Je te dis. Nakoloba ngo te mpo deya nalimbisa. Mais na motema mwa keba. Na bano frère. Yango moni Eza lokola verre moko ya cher ya 100 $ ekweyaki, epasuki te, metika basigne. Oketala bato bapesi yo nango mai, atoyebi eza verre ya 100 $, tellement eza bafissure ebele, kopesa oka nke. Kele. Vraiment, bayambo ata na kopo ya 500 francs ya Ata sika, bambu. Ata kopo ya bambu, bamepesi omela ata mai, kozala l'aise ke kopo ya cher, mais esala Bafissure. bafissure. Si, si. Bo confiance ya moto eza lokola Singa. Soko se katani. Mama, surtout na bato mosusu oyebi na bafamille mosusu, okonta na ye, olobela ye tout, ye mpe amona mpenza po biso na Afrique tozaka so moto atielo ekolo abadi, oyeba yango. Soko bika botielema ya fufu, surtout so oza express, moto alingi ngai ye. Yeyo. Ali wa donc nakolobaka wana nde informateur ya monene ye, livraison ya kobata, ya kobomba, ya kolivre yo sa oyeba ye, okomaka soki na fete baocokoka. Eh, aye. Yeyo, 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 nakutanaka na bino te, botienga boye yani Ya ya nini? nini, eh. Informateur, moto opesa confiance. Eh, soki ye mpe amoni pakenda bango, kopanza. azokosaka kobeta kara. Yo mpo kantoka bango na bango basololaka te, nzoka nde babanza na bano basecret ya Ah, okosi professionnel. te. Kapasi mela bombi, kanga kadena, naloba na yo, difficulté soki ekoboma yo, tika Nzambe. Kotambolaka na mikumba badifficulté epa bato te, lokola makelemba basimbela yo, nandima vérité, mokili ya Okosi te. Malonga te. Makasi. Yango omoni 2022 naozongela, omoni koluka oyo ozoluka, keba, eza na koluka na Na koluka ya na koluka kaka nazwa mpo nasepela, na koluka keo mpenza vie na ngai ya yango oyo eya différent. Kapage, naoloba no clair, ti tobimaka biso nyonso tolukaka, me koluka eza na kolu na koluka ya na baekipe mosu ebetaka match, tokeka kotalisa kombo, talaka baekipe Afrique eke mondial. Est-ce toya na Zbourg, tokoya na coupe? Jamais. Tokeka bamonaka toke mondial, mondial, mais eza misu bakendaka tour eza ya bi Ya ya biso. Biso, tokoya nango. Babrésil, naoloba no clair, baallemagne, ah, nazwi te deux fois tour oyo yanga mpe bosantike ndenge ake ya solo. Biso na Afrique nano niveau te. Kobonga mpe eza boye, je te dis, kobonga ezosimba bamillion te. Nga so nabi kobonga, otya bamillion na banki te. Kobonga na nge eza boye, longwa na kodépendaka na bato, komisa yo moko autonome. Oyo mpe akoya kotala yo, azwa mwa ticket na fufu, oyo akomona moyen te, alali moke, azongi lobi mpo asantike te, nazali mpe pa ndeko. Kobonga na ngai yango wana. Zala na mwasi moko na bana bako batin papa mpenza ye yeyo. Yeyo, si si. Nde place na kobonga na ye suka wana. Ke sikoyo ebele bana Kisasa, landanga bien. Nazolanda. Apriaka na ye, osala makambo, kobonga na ye atiango doute, mais azolukela ye moko mbongo. Bazo hésité. Azo hésitele ye, ye nga kolo nga nazo hésite se nga, mais naza na posa na nga, nazwela nga, nayebi te so naloba. Est ce que nde nakende na karo ya ngambo, nakoma mpena mwanda, ah, rien, kokende moko ya ere moko alingi afrena, alingi akata, ah, nakende kaka. Oyo bakotuba ni tala faux chauffeur, oyebi te ozopusa ndenge nini. Azo raisonner. Eyelanga pasta. Ah, ye moko na fola baide ebe ebele na baluka te, nake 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 vi na yo ozomema ngo boye, mais moto abimika na nzela te, naketi mwa Mwanda. mwanda. Akomi mpe. Akomi fo elongo wana na vie. Bakolakisa na pasteur te, bakolakisa na motu te, eza bainstinct. Ozalaka comment moto auti na zéro sa mbonga malonga akomi mutu? Mutu. Eloko en fait tombokelo na mutu eyaka na prière te, nakosa yokanga. Détermination. Détermination, koprier te, osali makambo ya kokamwa, même moto église akoki te. Te, okosi te, yango mpena. Eloko wana ezangi na bato ebele. Azobimisa ye, ayebi ntina abimisaka ye te. Soki azwi mwa 100 franc, abungi nzela. Aperdre. Ole avimbisa. Naoloba na clair. Azosisa nde oyo aza nango. Kovivaka na présence te, koki ozwi kaka oye, ah, oye, ah, te. Ça. Kaka bato baomonaka yo nde bato bakoseka, olobi kapasi vi na okosa yo te, kaka na mosala mpe wana okobaki te, oyo eza vi na nga. So mpenza otia yango motambo, bato bakozala libanda, babi ye, oyo eza misala ememaka na vi te, en attendant, mais pas na commission na rond point. Si si. Oye pourquoi yanga yango oyo. Natie mayele. Ntango obika yanga yango oyo, omona yo moko sokondo kamwa, ah, toleki na mosala, mais na mosala ya fo aza lese koleka biso. Azomata mpe koleka. Ah, sikoyo eza ndenge nini? Oyo baka orespecte, oyebi bale te. Challenger. Motosi maloba coach, osisi match. Ayebaki bale na fiere, aboya entraînement, moya sisa match eza te, bato akohésite. Ando tala famille aya. Est ce que nakoki est ce que koko mpenza asimba? Eh. Est ce que noko wana esimba? Est ce que est ce que oza côté famille pauvre te? Est ce que nga nazalaka na est ce que te nga naza lelo eza nde nga? C'est ça. Est ce que modèle na osentir na à l'aise? Nano mona mutu te aza na 100 $, mais aza na méchant dollar ata na 5 $ te. Wana nga. Azomona mpe mpasi akobima lelo eza te, mais ana 100. Soki moza kaka omoni 100 wana, change lukelanga ta 10 $ bandeko wana mbongo. Mais ntango aza na sa, azotala mpenza. Il faut multiplier. Yango te. Namona mutu piaka à l'aise, akeko pasi mbongo asi asiliki. Nde lisusu. Komo namoni mbongo atali su age na ye na mbongo yango ebalani te. Or ere ezalaki piaka, makanisi ezalaki lokola batutu. Naoyebisa yo, il faut koma na niveau oyo kitoko base kapa, il faut koma na niveau oyo. Nga mpe nesalamelanga. Wana opiaka moza oseka ero keka kope emonani ba ochange motema mabe te, ayi komona ke yango mpenza te. Si si. Kome kobima boye, il faut ezala nde fois 100. Wana bachallenger eza bango na bato bazalaka ake kopi lelo azwi, lobi na ntongo alamuki ake sa kokanisaka azwaki, aotravaille nzoto pabi ke lokola mome epesi na profite. Keba na oyo aleli kope, ake kope azwi, ekomi libokende na olanda bino nakompete naki libumu edérange. Wana mwa dese eza pembe. Dese eza pembe, nakomi lokola patron kobaluka balere nyonso. Nanu moto angai teka abatamaka mwasi amapeka asi aleki akotuna yo obunga te. Naloba na yo, tala, soki oza na barace oyo, mais kochange forme. Bima. Bozokosela Nzambe, Nzambe angani te. Oyebi kopesa yo structure te. Kokóma mutu na vie eza classe te. Kokóma mutu na vie eza makanisi na yo moko. Okopesa yo moko kilo mpe bato to libanda babangi yo moza na eloko te. Okozala na zéro, mais bato bazomona lokola obonga, nzoka kaka mbongo biba ya bibamba. Okosi te. Idane eza na banani kapage landa. Tala bato oyo babima na bafamille wayawaya, alinga kokola mingi te, akendaka mingi bangola, babraza. Eza bangola ya biso te, ya barate oyo te. Ngai angola na ngai nakende oyo ngai bangola ya fo ya bipwata bitambo atamba mpo na fufu mpo nayebi te. Angola ngai nakenda fe nanga tata mini, nakende Angola kokende kaka koyekola portugais. Ebele. Kozanga kaka na tofi. Obrigado, obunga bango te. Mana. Obrigado, cerveja, batikalaka wana. Ata diamant ya na. Mama nga kuta ata nyonyo namona, nga namona. Bangola mo ya charge. Nakende kokima pamba na mema diamant te, me kokimaka ebe ebele okwa jouer na terrain. Bayali biso lelo bakokanga defa kiniki na zamba yo motema kiki mama ye baboma nga te, ebembe kotika na zamba biyaya oyo. Ya biliet bino kolukaka kaka biliet na portugais. Mama moto nakomaki Angola, soki olobi namoni Kongola azo baportugais, nazomona yango lokola budget. Yoka nga bakokanga te, likambo eza kosala bi kaka obrigado, baleki wana kaka. Ah. Tala. Ok, makambo mosusu. Biyaya. Yango moni vie faut ozala mayele. Makasi. Na vie nazopesa conseil, okouta na zéro, l'espace ya 4 ans omoni clair. Nini nangi naloba oyo elandanga oyo eza likambo naloba, eza ni église, ni Satan, ni Nzambe, yo. Yo, c'est ça. Yo ozolanda biso. Bamvutenga osimbisa yo nani mpo bakanga yo? Koma kozanga na yo otambolaka yo moko mobambeli bato misusu. C'est ça. Naloba no makambo ya mike oyo. Okosaka te, pasteur. Naloba no clair. Idéologie. Yoka motu, Nzambe na nga namoni nanyokwami mingi tiro olakisa nga direction wana prière. Oh, direction déjà eyaka depuis ntango okóma mokolo. Direction eya déjà ntango otambola yo moko, obunga te. Eza déjà di direction. Olingi direction ni nini? Naloba no clair. Nzambe lotisaka ata na ndoto. Tala, moto azofanda azoloba e en tout cas jona mpe nasepelaka na ye. Masa tozeleka bongo, tosenga ye. Nga na moninga toza ndenge moko, Nzambe apesi ye pema, nga mpe maladi te, nini te. Ngai nakoma lokola manager akotelemaka mpo nakale tanto kutu petit na nga, mais nakosenga na mbala moko occasionnement mpe na ba nayebi te, ou bien fête eyaki ye na roupe fête, ou bien chez bango bazalaki na eloko apesi nga te, na réclame sikoyo. Omoni anniversaire nelekaki kosesa, opesaki nga te wana mwa melika moko aza à l'occasion de rien. Ngai nasede nga. Epa bato baka neti nga. Eh, Otyanga biso tu na Nzambe. Baboni ko yaya. C'est ça. Komisambwisa. Faut ba valeur ki bomoto. Makasi. Faut tala ba nyamo ba rata koya bato nde ba regretaka. Tika boye. Nakoso te. Oyo ntango atalaka zamba aregretaka fena aza ata na ngaba ekokwa yango aliaka bilialia ye azalaka na baide okwa motu ai il fallait pas waou nakwea ata na Paris, nakwea ata na ata na Matete. Yo bakineli oki bomoto, oyeba likambo to bima mutu ozomona yango pamba. Naloba no clair, vie eteyaka biso lokola bapoche ya tiroir. Eza na age moko ozala na maturité te, age moko mpo koyeba te buzoba ememi yo. Yango moni mingi bakufa na buzoba. E bando matakami moko lokola kosaka na jemba kweya kufa. E bando fraude na train na masama seki me akata na akufa, foti na ye te, innocence akibomwana. Tosaka na bamai ya kalamu, bapekisa biso, tomona kwa bapapa ba bajaloux. Ntango nakoli natali mai ezaka nde boye, papa aza na raison, trop tard. Babiloko wana tu nde, mais soki oleki baage wana tu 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 eya na buzoba mpe, mais ere momona buboki bomoto yango moko eye sa bateya yo sa église ofandika be te na changer makambo nyonso wana ekongolami sa pasteur etondo na motu ale esilikeli yo wana bisiko te nazwa visiko tout droit. Nini nakosala mpo esimba? Okoremarquer oza na mobali, mobali nga akende na gauche, ozozongisi na nzela. Comment mwasi atanga te, mobali atanga, mwasi azodi aodirige. Expérience ya sagesse elekaka classe na kilo. Classe eza mpo ebimisa mbongo mpo na mayele otangi na mokili sa sala, mais mpo na kozala na sagesse ya mokili, faut oleka na ekole ya formation ya Nzambe wana epesama motu te. Namona moto ebele ya mbongo mayebi sagesse akofana na bato te. Namona motu voyou, bolole, ndumba, chere oyo babengaka nani, oyo babengaka nani, kuluna wana mosala na ye, mais soki ofai nyonso okama ebele ndenge balobaka na comportement na différent, respect na bato babokilo aza na bango, apesaka 100 francs, mais soki ofai no sentir ke moto asolo ye yeyo, mais mpo na misala na ye voyou. Mokuta na moto atanga bafrançais ebele, mpo na bureau azogérer, tala na civisme akofana na vie na sagesse, bolole ozokoma kaka ye ye zoba. Wana mpe okosi te. Nayebi biso original batondi na Kisasa, omoi na budingi, omoi na ndako ya cher, camion vanda na etale deux fois mwana deuxième primaire mpe eka chichi eka juju, ozokamwa yo na place na yo, ozokela ye soni, mais ye aleki yo na mbongo na nyonso, mais yo ozobima peuple mozomene kaka neti oyo mutu te, on dirait badéfier, donc badéfier. Oyo ka chef na bino. Oyo chef na bino ozotoya, kasi ye yo te oyo kama ya solo. Nde nayoka kombo na nde nayokaka kombo na komona na ye ebalani te. Okoloba mpe te mpo oyo aza na mbongo apesaki lokumu nyonso, on dirait soda simi mando atomoni na foti ma aloba okokufa pa pamba. Bino yo omoni ngai na bano frère na palola mbanga. Tika boye. Tapasi fo yokanga nao te original. Ngai nakendeke église na loyenge te, nakende otiaki Nzambe comme église ekoma kwa place ya bakundeke ebembe te, eza na morgue. Tout l'église ya Kisasa sur 198 balelaka kaka. Tika boye. To prier, kende otala, bapriaka te. Naloba no Dieu matin parle, nayebi est ce que Nzambe lokola asala bino amemi nde ngambo fai boleka nde bamabanki boya kote nini koma bomoneli Nzambe boye. Mama, bamoneli Nzambe. Kolela na kolela. Mpe bateyi nde bateyi bino mabe efe eza bateyi mpo nga na koteya bongo te. Nga na koteya yo oya ndenge oya, soki okokufa wana yo lokola tozali toza okoli na ngai te, osimbisa ngai yo te lokola nyongo chaque jour nasimbaka yo. Oza ndeko na ngai, napesi yo lelo mekoma habitude te. C'est ça. Okomi na koluka neti nga pikola yo, obomba yo nini wapi, okende koluka. Soki oluki nde esimbi te, okende kowana efe benganga po motu to azalaka na faillite nako appuyer, mais akotalaka yo neti na bano clair. Kokende église na ndenge te ke oyo Nzambe pambola, kende na église Nzambe abombo kota alola na tida bomba ima mpona koluka tia elongi no na moi. Eza facile. Mateni botei bato bokobonga na 2022 yelele atomboli kiti, eza rema, eza rema. Wi zonga nango sikoyo, ofanda tala rema, bamona ange kutu kobonga ezalaki ya kaka moyo, omona ange te, okobima lokola John Sina boye, tala bakolalisa boye. Bamona ange. Bato ya kala bamona ange, balambela ange biloko, bazela mapamboli aka akamwa yo omona ange te. Explication na rema otomboli kiti ofongoli bible eza rema yango nakomi awa. Ah, nayebi biso shema tala Okolela. Naofungolo clair okokanga Makasi, Nzambe mabe pamba. Eh. Nzambe akineli yo tu kutu yo nde ozodefa Nzambe mpo biyoma na yo abatela ko ti lelo. C'est ça. Chez bino kutu balingaka yo te, bakana susi oku Okufa. okufa ozotia bango kali na kolia mi mingi. Naoteya yo vérité. Makasi. Bato bazozakina maseki, eh. Okosi te, pasteur, toba mpenza mambo ya Papa, solo. tous les moto omoni azoseka apeya prix. Ti ozoseka na oseka na peya prix. Tika. Kote na leka so namemi okokimanga oyo akomi liboma bitambolulu wayawaya biteyateya. Somo. Ayebani te akei wapi. Eh. Nazobima kote na okende akei omona bato te mosusu bawololi yo mosusu Mama, komeka oza pe kuta batie te. So bandika alleluya yo longwa lokoso bato pembe mpe bakomi lokoso na baki mateya te te eza bongo te longwa yo vie papa fo ozala mbamba na vie. Kaka nde nalobaka litanga pompi. Eh. Oyo pompe ekufa bakanga yango singa élastique oyebi yango ya milaso. Litanga moko akitaka kaka ta te te ntango azotuta béton tozomona yango kotiola. Eh. Litanga na béton eza ni Nini? nini excès de kosala ta soki esali 6 mois béton to Etoboki. etobokaka mai ya litanga etoboli be Béton. béton likolo ya mba mbamba biso matanga totobola béton. C'est Te, ça. te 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 béton atali te akiti mingi na fu Na afungwama lipe ebimi mabe na yo minene olingi baexplication na mpasi kotya vi na challenge. C'est ça. Oyo abonga te ata alobi bakololake ka kaka. Kaka. Soki obongi ata na mabe beta liso ata lokuta bakondima mba Mbangu. bamoni mbo mbongo yeba vi yo omonaka to ezalaka pembeni na likambo mais soki babeti liso babengaka moto apoto ke yo yo to aza na kuna boza yaya. Eh, moza pembeni. Babengi leki musi musika Musika, yaya eh. abale baleki waya waya elakisi deyaki oza olingami te. Sala effort. Mama. Salut, Tala, oza baboya pembeni. yo ndenge nini? C'est ça. Yo ntiki obeka esaki bake tolingi yo te. Jamais. Wana kozwa susi Na obela ba-acte. AVC na baacte. Eh. Okoya boye epa ndeko ayebi ke aza leki yo yaya mais mwana na 9 asimbisi ye alala bisi simba tushi na kare yokonaka lelele nana beti yo oyeba yo yembela ye. Eh, touche zela fufu memema be bebe koningana kaka boye lokola arbitre okoyeba pe o tala naoteya yo mateya moko mabe ya me yango koteya. Oyebi Aleluya. pena, babebisi yaya. Naoyebisa yo. Noko ya bana. Noko ya bana. Simba. Eh, noko ya bana simba yo mo ozotuna e programme na yo te mosi Osimbi. osimbi eya na komema oyo esengo na te namona naolobango clair. Kapash. Noko ya bana sombela bokilo no mai. Mais ezangaka te. Mosusu mpena noko ya bana oye baopesa kiti moko ozosentir ke Ndeti okweya. kiti ya bleu lokola pembe. Tokosi te. Oseke kiti oyo basala yango opération. Eh. Lupanga bato oyebi te mozokende opona kiti otia na kwa midi noki te na kokwe Na na kokweya. kokweya sa bayebisa yo elakisi ke oza bien akei te. Tolingi yo te. Nga mpe likolo ya nzala na lokoso ma okende. Eza te. Omoni nzungu na mo Na moto. Pokwa mpe ekoki ata nakei nakolela wa Wapi? wapi kokola zoba sa métier miso lokola soso molili elingi ekota na kolala wapi bolole oyo Pomba. Nayebisa yo. Okosi te yango mpena. Naleka na bamakambo. Namona mona yango. Kosambo eza na baniveau nyonso omoni vi Eh, so okomi na bekolo oyo te oza otaka te. C'est ça. Donc nalingaka bato baboya kopi pembeni na nga te et puis nalingaka bato ya français pembeni na nga te soki asalaka Tika te. boye. Soki osalaka te oza na français nakoboya yo ennemi juré ye yeyo ata français sa Eh, misala eh. akolinga ala na lokumu me aboyi Ouais, misala likolo ya Ya français. Okosi te. Okolikaka putain de merde oyo ayebi mingi. Oka, my God. Oh Seigneur. Eh, Omonaka te ofaya ta sombili kaka soki na moto abika s'il te plaît. Eh. Ete fi kaka soki soki maboko yaka tolia ayebi ete lokola alobi français tomoka bon appétit yaka Tolia. kolia nga te nga fo nayeba yo yo français eleka na yo tala napesa baschéma omoni Congo Makasi. Complexe ezoboma biso or toza na badanger moko na vie lobi eza molili mpo Congo ezokende na manka ngai natalaka pays te nakozwa susi na kokufa avant na place ya bapoliticien bazolia mbongo. Ma, Yango surtout nakomisa ça. Congo lokola na bunga soki ebongi na kobunga te te kolakisa nga ta bato na balabala omonaka lipa natindaka ya desa eye misato Eh, o biloko eki Ekiti. seke Congo ebo Ebongi. nabetela yango maboko ya kofanda na TV ngai te. Tika boye. Journal à 20h. Sans malade Eh. nafandi ya TV. Eh. Ah, boni koyaya Bakosa film kosa kuta kuna. Jackie Chan animbaka bongo information yo. Faut yeba nga. Eh. Naoteya yo. Tika boye. Kapash, Eh. mama na tala. Naoloba no Nzambe asala nga différent. Ok. Et puis ayebaki kaka ke yo ata oza na pui to kozwa mpo oza mba mbamba. Mbamba, si, si. Babiso oyo. Mbamba na nga eleki. Et puis échec na ngai ekomaka mpenza ntina suka. Lokola bekipa mikolo oyo. Apoli na ye mais na traditionnel. Abotoli coupe. Eh. Babiso oyo. Nako mama okomona nga ntina ba okama na otambolaka nde boye Eh. faute na nga te faute ya difficulté Nakoluka. bato nyonso batambolaka na balabala kobetele masolo azomona te C'est ça. oyo omoni basepeli lelo misu babongi na ntongo te baya kobonga na après midi Na butu. kapash abundi bundi age ekoli moyen eza te azowayawaya kaka oyo kotyola batyola baoyo koseka baseka lokola azokufa te mbamba dernier minute avant 19 heure ebeta dingo Ah, Azui. kichwa mina aye komona clair ente bato bachange langage yaya ye Yeyo. yeyo ata Bachanja. azosepela na bino azebaki bowololanga mi Eh, mingi, Yango eh. wana alobaka, keba soki omoni ndeko azanga ntina ye ata olingaka ye te kosa to kobongisa elongi oseka Eh, tiele oyebi te lobi fufu te. oyebi lobi te tika kokaba na kotyola pesaka motu mbongo to teme aloba ne bien ah ekosimba oza mwana mama nayebi lobi toyebi te te. ke bana bamama mpe babokolaka bana oyo atangaka nde privilège ebe Ebele. oyo aboya classe oyo te namoni Yo te. fine eza Eh, molili molili. Basala bana wana bongo. bayebaka aza na 6 ans me bazonyokolanga na ndako Oyo, nabonga. bana natala ebele Ebele. amelaka sikle baninga oyo batiki me balopango moko naloba no clair Okosi te. moi pena ke yo yo mekuta ba mama e ya ba e najwa Eh, ozobokola bango nyonso Eh. mais wana Mais ozobaki mwana kozawa yebi, nga vanda eh. azwa fo nanu oyo azwa Amela. mais mwana moke Somi. tala Eh. mwana moke ya 6 akomana bakalkile bato ya 30 ans bana na baza ti lelo Bazali ebele. Kapash, abima mpe Bamama libanda bango ozotuna. bakabola. akoloba te ke tonyokwama mais soki abimi afanda nya otala e ngai eyo ye yoka so bato ya libanda bino bosaka na ndako ya bien oliaka bien olanaka Ok. bien akoloba te mpo na soni mazosentir ke naa na Ah, te. danger soki aza faible akwei na manka Ouais. soki aza challenge keba yo Ye moto barikoto abima. pa akenda Ouais. yoka soni bawolole akuta nyonso awa akimeli ni Nini? feza misala moli molili molili. nzoka nde bonyokole na mentalité Makasi. andimala libanda bawolola maza motema ki kimia Ya solo. banga na okoka bako basalama naloba no clair Okosi te. mais bokende église tala prière nabanga moto akende église te Yoka prière ya monene, Nazongela ba mama ko chaque wana. fois nabangaka moto akendaka église te Tika boye. nga nabanga moto abangaka nde nzambe makasi Ah. soki otosi nzambe kozala na mawa bato koma kosala bapriere ya minene tomoni yo na butu opriere na moi oprie me na butu na moi kosala bana baninga mabe Mabe. Makasi baza ebele. bafamille oyo tomona mama namona bafille ebele na bandako ya bato baza nde baboyi mama bango mo bakolo ndako basaka su mosala te Ekomaka ye. fille yango soki otangaki ye libala Ah. amemi français na anglais sa mosa mosala koma mwasi atanga bazoboya ye mingi C'est kobude ça. bude ye mais tala mwasi bomonaka pamba Eh, oyo Mama abokomisaka bitumba boyi. misala. Eh, aboyi akomba ata balingi baboya ye eh, asalaka misala malamu mwasi Afanda avi ye kaka, sala babiso baoyo ba kapashi ye kongo eza na Somo. makama Eh, oh. libe Ya mwasi ya osala ndenge te, ya nini osala te. ye bataki yo mabe na yo emplacement oke feti na invitation omoni bato ebele oke mpona kiti ya kota minda okowololama yo Tika boye. ngai na fraude me natali e biloko mpe ezwama fona fana pembe na kote biloko ebimaka na Ah, na couloir wana. kendaka na couloir telema Tika boye. zalaka mingi pembe na bato batili puta famille ya feti Eh. membre ya famille Ok. so ezoleka ozwa masanga bomba mutu zwa loboko ti tinda Eh, nakopimela te kobengana nga pamba mpo bakolo famille ba Bango oyo. nde fraude ya fe Ya feti. Ok. avant koma na si table deya nakomi na 3 bière soki abimi 4 2 main kopona masanga te koka zwa bière ma soki oleki ma 4 boro motoni tena luka so kota mbimbi wa Wapi? so kota mbimbi kofanda kota famille te Ah. miyibi soki batoni batiaka na sa Na na sachet sachet. Ofanda wapi kasi? landa kota bata cravate Ah, batikaka. baliaka na fiere Eh. pesa bango bon appétit na français Aka, non c'est merci moi j'ai déjà rassasié ça va kote na bango bima lokola moto alingi alonga basa basani nzondo obendi babora bien Eh. to ozokende okute na moto azwaka basani okende yango ya yo parce que biloko bazwaka ezalaka boye yo soki okoti kota toilette tia likolo ya mesa sachet aviva Plie. pembe na pembe lokola natambaka nango nabimisi classement mbongo oyo atushe yango bien te oyo arevendre oyo pena na koteka susu oyo aza koasomi awa oyo bakretien ndambo ta mpe nakolia oyo na sachet ya pembe tu wana kangi Soki esimi na bimisi libanda na bombi na zamba lokwa mutambu. Obunga te etikali kotura masanga. Ah. Mbongo masanga nde mbongo koteka mpo osomba bafu fufu. Ok. Donc soma nga na fête na fête c'est que mema 2000 ans. Ah. Et tout temps kwa ngonga bakokango. Otie kote otie kote afo bima banda ko débarquer. Er ba oyina o manda fuye. Exact. Na fesse face ça nango fier yo. Oyebelo ko memia. Ti libanda yo. Na mutu afuya so atali eh aventurier aventurier te na le bor ebimi. Eke libanda. Ah. Yeba Congo yo. So soki esimbi eh nakozonga na ndo bina bibina bina po mission ako accompli. Ah. Wana ata bakati miziki ya ya ya. Abali ye yo mission accompli. Nakopea batutu mbote on dirait président. Aye koteka mama ofete kitoko yango. Ofeti benda ya ya bomela. Yo o mboka yeba Congo yo. Ah, ya, ya. ba président bapesa bato nyonso mbote. Eh, mission accomplie. Totutana moke mako koma. Ah, papa nayebi yo. Azoka yo mwana mako. Mwana mambo oyo. Bona sisi tu. Wana sikoyo libala sasiko. Wana sikoyo sona wana sikoyo na mona sikoyo ba mari. Avec Kirdan. Ba mari Ayeyo bakotaki. asape hein. Wana yesa mutu yaki ne. Fete eleki ya bandoi hein. Makela musique. Eza pepe na bakuku awe ezalaki na Beatrice. O mboka yo biyaya oyo. Tala. Yango alingaka basi baboya boya bango trop. Eh ngai m'expérimenter. Tika boye. Mama nazwi conseil. Tika boye. Kobala mwasi auti ndako te. Ah, omwana Bêtise. ndako. Omwana ndako bêtise. Tika boye. Faut kozwa mwasi oyo baboya ye mingi. Ah, Abala 5 ans baboya ye. oh. Donc abalaka na 2001. Bango nde baboyaka. Aboye na 2007. Eh. Abali na 2009, aboye na 2014. 14. Tika boye. Aboye na 2014, baboye na 2019, 19. Kokutana na ye. ah. Tika boye, ya ba déception Oza makasi. Mwasi baboya ye mingi. Koyebisanga nde baboya yo te. Tali yo na mikomba na yo. Yo yakaka okomi yanga. Basi wana bana na expérience. Tika boye pasteur. Okopesa ye 2000 il faut okuta pondu na yo mosu. Musuni eh. Technique azoli wa Wapi? Babétise na nga kopesa nga maye mayele. Eloko ya liboso kobatela sani ata Ya tata. Oyo ayambi nga na mabe na nga. Epo sokama natiki demi me musuni euti wa wapi? Ere azolamba yebi ke tolemi pondo ya pamba. Eh. Akotya moto baninga kaka lokola mitambo. Ok. Mambo oyo ngai pondu oyo nini o? Eh. Batunaka na se. Ezaka mikila. Ntango atamboli eh otyango boye fo tya mwa nini te opesa mayele pembeni. Soki amoni oza kaka kaka mingi ere olingi obelisa fufu alasimbi moto ngai kofundi ko su suki. Expérience. Eh, ntango ofundi ko suki emaka kotinda sani. Ouais. Ntango ake ozabi ke eh, première priorité pa papa. Papa, mm. Ozomona bénéfice. 3000 francs santé bu. Mwasi azobomba lokola bébé na berceau. Mwasi ape koboya ye aboni ko eza basi ya lelo te. Tika Opesi boye. 4000 boye obaluki okia bande osabata lupango. Mama koko bakenda wenze kaka na mbongo oyo. Otala bino moko boye yo. Oyo eza kosambisa ngai. Mama. Kotulisa mobali. Basi ya Kinshasa tala. Yeba mobali eh, mibali bakeseni hein. Nga soki nabali yo fo mona ke hein? Priorité numéro 1 sani na nga ata mwana akoli ekokokana te mpo nga nde mopesi mbongo. Tika Nga boye. feleka ki kilo. Kilo. Malamu yo moko tika. Oui, premier cas. Deuxième cas, jamais soki na nalia mwana ya na musapi. Wana batata kala. Kanga mofingi loko tutu na porte ya mutuka. Ngba yo. Osaka na métier. Yo. Yebi tala. Yeba batata. Nga tata maseki te, nga aza tata kwa ba Abraham. Batata kala soki azola bana tu musika. Okende na Omeko Isaac. kata aline ekomi Okende na Péché. pesa Isaac Mbeka. Eh. Tala mboko fo oyeba koya biyaya wana bana kala bana lelo oyo bana lelo bakoma ke nini na tata Makasi. likuta komeka ke de to to kama eh nalesi ye ko okama petit mi-temps oh o mwana nde nini opesa mai ya boyi nano oyo eza jeu mai te ta pecho non tata kala tata lelo tala yeba vi na yo te yebino original Pasta, okosi te. Nayebisa yo. Nabenga mwana ya olia. Oh. Na regretta. Okamwe ko. Surtout bana bavoisin nde kokamwa. Oyo nakolisi lopango oyo. Omona mwana bavoisin baye mibale neti maseki. Eh. Obika age oyo. Baolia mingi. Trois te. makwiti ofa kende. Eh. Ba eke, deux eke, trois eke. Olingi owumisa ndo pusa pe na sani. Ere moko olingi oduse pe alingi aka akatela motuka elongwa loboko yo. Quelle impolitesse. Mwana ya banani yo. Yoka mama ne kasi mwana bino te. Omeka eh! Pardon, Congo. okosi te. Wana Yango wana pena. 2022 mentalité. Lamuka. Fo lamuka. Kapash. Bato ba comprendre mabe. Vie eza o ngai na yo nde topesi vie vie. Ok. Soki bato baza te vie eza te. Eh, si si. Nzambe asalaka banyama na nyama. Mokili ezalaka bien. Pourquoi asalaka moto? Babiki afeki bato nde makambo ekochange. Ekochange. Yo sikoyo oye Nzambe apesi yo pouvoir. Comment ozobanga baninga mpo oza na défaite? C'est ça. Kozanga ntina n'est pas dit que olongwe na société. Ouais, oza kaka, oza pe Yo moko nde oyebi kobimisela oyo yo nano epesi yo valeur tozala. Tous les métiers na vie epiaka raison. Nalobisa bino nde nazongela. Vie eza lokola mutuka. Epesa ba métier ebele. C'est Soki oza ça. pompiste te ezala quado, soki oza quado te ezala mécanicien, soki oza mécanicien te ezala chauffeur, soki oza chauffeur te ezala ta électricien, soki te moto ya bavitre, soki te ezala na quado. Yango olingaka no bachel baza na kasakasa. Eh, nazali kutu na feti moko moko na bokoloba bayambi nga bien akei wana bato na biso ah, mama basolaka bien eh, babi toyebi yo Eh. oyeba mpe na ville na Kasi Gabi, kote eh. kuna na système. Eh, nga na bi wumela Eh. mama batie nga na bi bagate Na ba nga mona sema na bi ah, bokokimisa nga Bato nde makanisa ndele ya bino na betikali ka moins 1 fomona Eh. nasala mpe basaleli nga Eh. je te dis na fait Si, si. et puis tala batie mama tieli nde soki azobina Ah. en tout cas obika yo mobika non Oh, gloire à Dieu. obika mpena non je vois vraiment omonake miso emoni makambo eleki kolia Tika boye. miso eza makambo so emonaka eleki kolia Babinela yo. te babini kaka Eh ben, banzembo omona, moko ok. banzembo ya bakongo Eh, bene, bene. na banzembo oyo ya batetela Eh. banzembo wana Eh, banzembo oyo ya bamboka ko Eh. bapesa yango bakado mais modele baobinela Eh, osepeli. akie chalere ngambo opesa pesaka osanti ke miso emoni bien Eh. nasala boye pasi ozomela te Eh, balengelaka. tusana awa Eh, tika mpona oza boye. isole boye Eh. gabi boni mama munde gabi aza te yaka okozbaki de Eh. teka boye sala aza na kati na kati nasala boye oh, non mais c'est quoi ça yoka bato mosusu parce oyo bamare gabi oui bamare Eh. Wana bato ya chrétien. te bamoni nde akei wana Akei, ok. bango baye na basi na bango na baalliance Eh. bazwi soin ya boye te Tika boye. nga naye na ngai navandi me moto tofandi nasala boye boye te zongisa boye benda veste boye etala boye tozonoma selfie pusana awa bamemi nga nasala babeli nga lobo loka nangi nabunga nga nazoka bie naa na feti pardon nakosuka naa na feti omona foto tia elemona kibise elingi eyanga bi te pardon baotala ta nga bime c'est quoi ça yoka bien Basalaka mama bien. te namona bato boye Bayebi, mm. nayebi so omoni bato bakomprendre te Ouais. tala omini libala Eh, surtout nakopesa ça. kuro modele nini Moyen, nini osali te. Mama, nayebi te balobaka nini epai na ngai nakotisaka ngai so nakoti molimo seke esi esuki ebi c'est esuki ça. ngai nakoti oyo molimo te Moyen te. molimo eza ya lola Eh. awa eza bagarre challenge C'est ça. Bunda. olingami ndenge nini boza ndenge nini memi mwana po alinga mama to mama alinga mwana ezaka nini Affection. makambo ebele te Ben oui. affection na baja mike Eh. yo mwana koye na kisasa memi biscuit ya 100 fo memela mwana te Eh, makasi. batata cigarette abotaka mwana 200 Eh. na batata ya paris futi na wine amona mwana na sante pesa C'est tobakisa ça. match nini 4 to 12 wana mwana cheti ntango akende boye 32 bi okosi mwana mwa oza te naoyebisa yo Okosi te. epuis na vie mwasi mpo tia ya lese eza nini eza na makambo ya mike mike mibala kisasa makasi. ndeko na ye aye kotala ndeko na ye okangela lopangu te soki asimi nzela azongi yo kuna otikala okangela mwasi Eh. bayaka wa te Bakoma oya obala ye te bantuka C'est ça. barapport ya boye ata mwasi afandi nye nzambe akobundele ndako no lipamboli ekoyaka te Ekoyaka ata moke koloba na te. bala mwasi mabe obala mwasi mabe te maloba no mabe nde. liboso ya mwasi ntango azoki ezosala epasi vino ezote ezotelema C'est ça. bateya bino bien naoloba no Moyen. clair C'est ebele ça. bakanga mapambola partir bazanga kopesa mwasi akei mwasi ayebiki nalingi mobala piaka mais lakisi mwa affection na piaka wana C'est ça. bino bozalaka nango te kokangela mwasi nde mingi Air nyonso. akoya na sola kwiti mbongo moke maloba ebele bana kolandisa Makasi. naloba no polele Okoki yoko te. baaffection eka na bafufu elala Eh. sheri oshofelaki bango wana tobongisa kingo mpo alalaki na sakwiti sheri oshofaki yango ofotielaki supu mingi hein. Pasta. naoyebisa yo Okosi te. Tala. Idéologie pena yango wana. zala mobali ko bimano escro me ndako esepela na yo. Makasi. kapashi okozala na bana oyo olesaka bango te me soki oye Bazosepela. baza koyamba mbangu na esengo Ah. Ke papa solo ye za na mwasi moko atotikelaka ye rien, mais atongaka yo ke mobali na ngai ye. Eza makambo nini? Basimple g, biloko ya mikie. Mokolo ozwi mwa mbongo, osimbisi mwasi mwa, kosimbisa ne fût-ce que c'est combien? Mwasi no, mpo bare ata alambaka na 10 000, mpo bare na 30 000 kaka, zwa mbongo yango mpo kopia ye. Tanto akolia ebele te, akobombaka, mokolo ozapiaka akolambela yo te. Yoko nde bakosaki na baninga. Soki opesi mwasi mbongo, eza mabe. Okakende olangisa bango na ba na ba mwasi. Soki ozolakisa mbongo mabe, mwasi na nga nakobombela ekoma naye na mwasi 50 mille. Mama, nazwaki cope moko 50 mille. Balakisaka mwasi salaire te. Zwa 35 000, longola 10 000 elamba, 5 000 futa banyongo, 20 000 wana. Bon, nayebi te soki osala nini. Totana, Nzambe apermettre nga lobi na cope mosusu eza. Ezali ntango otikeli mwasi boye, ata afandaka na ebonga, bato lopango basanti ke towana ba TV ya place, mais eza na TV te, mais ndako eleki biso na kilo. C'est ça. Elambeli, moto aza na mwa mbongo, esengela moto elambeli. Omonake mwasi ya mobali ya tricot, mais azokela basi ya mibali ya cravate. Mawa, omonaka e botieni yo, tala zoni yo te, tia kuna na makala, mais zoni mafuta sopa kuna. Apesi basi ya bacravate, ntango baofanda e mibali na biso balobaka français, mobali na evoyi, mais ta ndenge ayede biso, okomisi na mwasi na bozwi kilo. Eloko wana eza te, mais biso mibali ya besiko azopesa mwasi mbongo. Nakoyima. Ya na bambongo mosu, opesi mwasi, akende wenze ko ava akende, mwasi azomiyoka mawa. Moyen nakosomba nini? Mama azotala mpe mwasi azokakola lere ye moko 15 oyo nakosambwa. Omona mwasi azoke wenze, asusu liputa mosusu lokola fura, lokola basi ya babenga basi ya nini, ya musulman, asipi babike nakesa nakesambwa. Tomoni mwasi alati elamba nakekakola mi mingi, elamba alataka nakende okakola. Vraiment, en tout cas. En tout cas, na mibali yango makambo makasi ekoa babiso. Nakopesa 4 mille bo, nazosenga ngomba fraîche, lamba ngomba. Na mikila. Bakolambela mbwa, nalingi ngomba fraîche. Na mikila. Ozokomande na moto, chéri, obosani baku olambaka, ebimi na modèle na yo te na 4000 francs. Pasta, tosuki ya lelo. Mboko oyo. Vraiment. Omoni Kongo, Kongo makambo te. Kongo eza mboka moko mpo vivre ezaka lokwa nga. Challenger. Nga moko na yina de ya nga. Nga na nga tozaka mpo toya bato teke, tokomisaka viti suka tokabwana. Nga nazalaka so na posa nga te, na baya nga mabe, motema natiela ngai na baya aja kongindele eleka. Nakoma vivre kaka na formalité, nakeka na yo somo moto aza na posa konuna lokola nga. Ozonuna te ndeni nuna nuna nsima nzela toke tokende boniko. Nzambe apambola. Vraiment, merci pasta. En tout cas, merci pasta. Ba salutation make basila. Nanu oyebi mboka oyo, fo oyeba soki osakani okomikama miseke te, baboya mokili bongo oyo. Moyen. Musete na mi pena nakende nakende libanga azwa puisque to libanga eza. Nakufa musete osenga defete. Tala, Nzambe apambola lela bino. Oyebi ye moko papa Emmanuel Miyuna na owa yo na Columbus, batika yo ye moko yanga ndeko Eric Manzaka na Belgique base. En tout cas, Marc Oloko na Irlande, mobala Blessing, batika yo. Vraiment merci à trop Kapashi, ye moko yeyo. Merci pasta. Jo. Vraiment. Nsima bilili. Kaka nde Gas Gold, bamoto na bino Gas Gold. Toujours. Na prix ya moins cher, ezanga chaîne. Bonus pour la pasta. Mela. Publicité. Vraiment tolela bino tout fort. Bokendekende na Barumbu, croisement Kindu Bokasa numéro 53, bwa mobimba. Tolela bino tout fort vraiment par ça Kapache. Merci pena pasta. Numéro eza wana, bobenga pasta, bo encourager, esala pena bien. Merci na baoyo nyonso balandi biso na ase, vraiment bosepeli, esali biso vraiment bien. Merci na base awa baza partout, batelemi telemi awa, tozwaka bango te, mais bahéros dans l'ombre. Merci na baoyo nyonso balandi biso, bosabonner, bopartager, boaimer bémission na biso. Soki Nzambe azongi te, tokokuta lisusu prochainement mpona baémission ya sika. Bye. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur, chef Katika Pesa na Purchase your États-Unis. tracks today. Yes, I. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Katika Pesa Purchase TV. your tracks today. Abonnez-vous mpona kozala na actualité. Théâtre koloba te, musique na parlons pas. Oyoki nzala, kobangabanga te, na États-Unis mobimba esi bavalida. Oyoki nzala, kobangabanga te, États-Unis mobimba esi bavalida. Mpona mariage na yo, ndeko, kobangabanga te o. Service traiteur katika pesa ye kopesa masolo. Motema leosome bapesa ye. Ah, asololaka bien. Soki okutani na ye, okozala déçu te. Katika pesa ye, napesa yo nini ye? Katika pesa ye, motema malamu. Katika pesa ye. Madame Katika Pesa, mère boss, Juliette te valide, yes. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Your tracks today. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Petite sœur propre, petite sœur chérie, il y a Madame Eliane Nito, la patronne, il y a service traiteur, La Providence, à Paris. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. États-Unis mobimba bavalida, yo nani oboya? Madame Katika Pesa, motema malamu, luta ya Nzambe ya. Tracks today. Yoka.